La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto. Naoka moi, na place boyo lobela michou, bozo défendre pona boluka bobimisa kombo ya ans ke ote ye mutaplibie naoka moi. Na place boya kolobela michou. Michou sali erreur moko eza très grave. Mais na place bolobela michou par rapport ya erreur au michou sali. Mais boka musanga nde bino bozoya ko accuser ans ke yenda publier vidéo boka musanga. La famille toza rapé analyse ya mikolo. Bozala kateke po bokotela mutu wana to po mutu wana futa bino mbongo boluka moye boya ko défendre ye. Jimmy Belau o wapi o bokoloba ke michou ale $50,000. Jimmy Belau o wapi o pesa moi si $50,000. Quel Jimmy Belau? Quel Jimmy Belau? O a kozwa $50,000 a pesi moi si toyebani. Po michou akoma ti na niveau ya ko bengana na michou na Jimmy Belau balakisa na bolumbu bongo. C'est-à-dire michou na Jimmy Belau basololara déjà babimaka déjà. Botika koyo sala likambo ezeloko mobo ya soni. Likambo likambo ya soni. Na comprendre te bino mo bozwa ngondenge nini. Na comprendre te? Na comprendre te bozwa ngondenge nini. Michou asali soni. Mais na comprendre te bozo ya kotia munoko na réseaux sociaux. Na place bo bima nante bo vanda nanu. Ce n'est pas le moment ya ko défendre Michou. Ce n'est pas le moment. Ce n'est pas le moment. O boko ya ko banda ko défendre Michou, ko banda ko ya ko finga batu na réseaux sociaux. Ansinda plibiye lobi bazalaki na matanga kuna. Oh! Est-ce que bozo raisonner? Bino moko kom omoni banango pe ya lelo banango ya banango pe bazo comprendre na bon mambuté. Bazo comprendre eloko te. Bazo comprendre te. Bino moko tellement bino moko bobima bima clique ngo mibalango ka moko botournaka na bango balala maladie te so maladie bokufa ebele na réseaux sociaux. Po Michou asa l'appel na Jimmy Belau abando ningisele poso na mbonda abando lakisa ona oyo c'est-à-dire babimara déjà botiko yo kosa bato na minute bo abatu moko so bomoni ke boyo lobela Michou te bovandi no kimia so bomoni ke te bokoya kotombokela Michou te bokoya kolobela Michou te bovandi no kimia. Bovandi na kimia. Soki nga kutu nazala nga abakuk te. Mais na oyoka likambo pasi. Na oyoka pasi pourquoi? Na mwasi. Lelo batebele ba yo finga sila Sila ofinga me eza likambo sila te. Eza likambo Michou ye moko Ea likambo Michou ye moko. Michou ye moko ake komema soni na ye. Me muto finga me la soni oyo e uzala sila na oyoka mawa.
Tout ça, ezaka po bana basi, toala mafu. Ezaka po bana basi, en réalité to kipate. Soki ezalaki, soki pene bande, na ebite, terme ni na utiliser place wana. Jimmy Belau, so ezalaki pena po na nga, na internet awa, me ba fi balinga Jimmy Belau te. Mais tellement bana basi, bolingi ko apparaître, matalana, moye o vivre na mukie o yoza nango ezate. Moye o vivre na mukie o yoza nango ezate. Po yo o vivre, po yo o lata, po yo o apparaître, po yo o leka boye, ozongisa boye. Ese nga fo vibrer. Ese nga fo bima na bato mwa mbongo, o apesi yo 1000, o apesi yo 2000, esi ko kolokota maladi yo koyeba te ya. Eza na basi mususu ye moko boss, ya entreprise na ye moko nanu azo sala mbongo, ya bo sala ba business. Bo sala ba business ko. Bo sala ba business. Botika vie appréciée, botika vie ya matalana, botika vie il faut na apparaître, il faut na lata, il faut na botika vie wana. Botika vie wana. Soki Jimmy nani Michwa lingi Jimmy Belau. Boyebe eza pourquoi? Po ayoka masolo ya Jimmy Belau na réseaux sociaux. Soki lelo Michwa ndimi alinga Jimmy Belau po ayebi vie Jimmy Belau. Kaka batu Michou bateki ete, Michou bateka ye. Michou bateka ye. Voilà, Michou bateka ye. E na mutu ateke la Jimmy Belau Michou. Bolutika koloba babimaka te, babimaki te, ale Michou Jimmy Belau. Boyebi Jimmy Belau azaka munoko, botika bo pousser Jimmy Belau te ya kosambusa Michou na réseaux sociaux. Bozolo bake babima, bomonika video moko. Bomonika video moko. Video o bazaki na hotel wana na ninyo na Belgique wana bomoni yango te. Bomoni video wana te. Ba fille botika matalana. Botika matalana. Botika koluka ko apparaître, mais ma vie o ebongi na yo, mais ma vie o ezo kokela yo, mais ma vie na mukie o zanango bunda po na carrière na yo bandeko nanga. So monique théâtre zo pesa nango yo mbongo te ya kota business na lobango boza ba star na ba page na bino boza na ba abonné ebele. Lelo soki bo se lancer na business. Boza la peine à abonné belé, boza la peine à client et belé. Bokomo zo banzoto na bino, loko la temple moko ya koteka, bokomi koteka banzoto ko, bozu banzoto na bino, de osala mbongo na nzoto na yo, malamo teka na yo nzoto. C'est regrettable. Bochiko yo kosa batu babimaka te azikaka na mona yo ki video ndeko moko Michwa leka mbongo Michwa leye mbongo te babimaka Michwa leye mbongo ye pa bimina Michou muto obo bima na ena nute otindele ezaki rendez-vous Jimmy Belau abanda ko yesika Michwa azali Jimmy Belau abanda ya esika Michwa azali abande ko ye esika Michwa azali. Nde Michwa bandi ko lakisa ya avangu, abaluki, omoni sima, omoni boye. Soni. Eza soni. Eza soni bandeko. Mais na place bo vanda kimia bo kanga munoko bo lingi boya bozo pousser ceux qui bo sala bo monika likamba karine zakaka bwena Jimmy Belau so bo sala bozo pousser Jimmy Belau ya susu koloba bo bomba Michou eloko Michou sala ya soni Michou chef na SB malgré c'est sa vie privée oui mais Michou a chef na SB Michou a chef it's very sad. Michou a chef.
mutulo kwa na o regrette ka nini Jimmy Belau aux réseaux sociaux to yebi de belé na réseaux sociaux quand na réseaux sociaux wana Jimmy Belau asambusa combien de filles Jimmy Belau asambusi na réseaux sociaux combien de filles toyoka bama ngapo mwena tanga na ba kombo ezati toyoka bama solo ba filles ebele awa na TikTok misu bata YouTube misu bakoma koke komitike pa Jimmy Belau alinga bango pona mbongo ya sala mbongo no yomoko ya na basi ebele ba sala mbongo no yomoko ba bengo boss ya luka yomoko oyeba yekola ko sala mbongo na yo yomoko e sala o bien ke oyekola ko sala mbongo na koto ba pesi yo ava ba pesa yo ba bimina yo basa mwana mwasi zala na mémoire zala na mayela ko raisonner avenir eza mulai misho aza agini bino ba obozo ya ko encourager lo na ba live et si bo bebisa combien de personnes ba boma ba vie na bango na ba réseaux sociaux awa misho aza no mwa mukie misho azo mema vie moko o eza ya yete na age misho aza mwana mukie mais vie o misho azo mema eza ya yete eza vie na yete tout ça posomba mutuka boya kosa bat ale $50,000 yende alinga abima na ye mais abimi na yete babenga neka na video mobali obokutana te obo yebite bobenga na video obandola kisa nzoto obandola kisa botika lokuta misho abima kana na Jimmy Belau misho abeta kana Belau aibi de ba point faible Jimmy Belau ezana la kisa nzoto na sala bona na okipasi moko na motema la famille na okipasi ba comédien bino bokasi ba comédien kala basala pe kindumba ngote ba comédien ngo kala pe basala kindumba ngo basala pe kindumba ngo pe ya désordre pe ba bimana pe na ba mibali o abimina mobala muninga o abimina metoyoka ba bloko te ba koplibia ka boye ba koto ala kisa ki boye koto asala ki pona ni boyo kisa basi soni boza basi ya soni pona ni boza basi ya soni pona ni bozo kisa bana basi soni pona ni tout ça pona mbongo pozwa mbongo futa ba chroniqueur baya balobela yo pozwa mbongo futa ba chroniqueur baya bakotela yo balobela yo yaya mbongo esilaka lelo soko zwi maladi okoti ndaku ba chroniqueur bazoya ko betelo maboko po bayebiki ofutaka bango quelque chose kaka bango wana nde baoseka olobi baoseka olobi c'est bien au salon pour avoir de l'argent c'est bien mais yeba ke bato ba betolo maboko lelo so koti ndaku ba changer maloba baba no pesa bato exemple na omoni edenga kota ndaku ba changer lo maloba botika loyenge bayana bino o babanda théâtre kala ba o bakoma ba leader lelo ba o bakoma ba leader lelo ba o bakoma na ba entreprise na bango ba video na bango ba bolumbu etikala obima na réseaux sociaux te eloko eka musanga est-ce que misho ayebite ke batu bakoma ko plibier batu ayebaki yango te tellement zaki na confiance na Jimmy Belau ayebi ke Jimmy Belau mobali na ye misho zaki na confiance pa ayebi ke wana mobali na ye bino ba obozo ya koloba ke misho zaki na confiance ya Jimmy
po mutu asala video boye abenga bando lakisaka alakisi nzoto na ye alakisi yo koto mabele alakisi yo c'est-à-dire aza na confiance na yo misho azalaki na confiance ya Jimmy Belaw ayebi ke Jimmy Belaw mobali na ye ayebi ke Jimmy Belaw mobali na ye ayebi ke eloko moko ya mabe esalama eza te ayebaki ke Jimmy opostaka ye te pourquoi ayeba Jimmy oposte te po Jimmy aza na mwasi Jimmy aza déjà marié donc aobima na Belaw ayebi kaka mwa mobali nde na obima na nga na ye aoposte ne nga te po amarié aosambusa ne nga te or Belaw asambwa Jimmy Belaw asambwa déjà na réseaux sociaux donc ye po abimisa bolumbu na yo abimisa tana ya ye moko elobele lote boyebi nde Karine asambusa Jimmy Belaw na réseaux sociaux elobele lokote ye po aluka kombo na ezonga lisusu na marché aza prêt osala nyonso po kombo na ezonga na marché aza prêt osala ngo bafi ya lelo bokoma oteka nzoto mpona osomba telefone likola biloko ya mokili naotala bafi mosusu aobundana abandi fond na ye ya $200 bafi ebele bakoma oluka babenge nde patron eno babenge mwasi ya boss me ye moko nde babenge boss babenga ye moko la patrona eno babenge keno eno alukaka ke babenge mwasi ya boss me ye moko azoluka misala pe boss akoma pe boss eza pasi eya pasi po peuple congolais basi surtout biso ba congolais tozwaka makambo totya na mutu ke mwasi foza soko oza na fwenge ebele yo nde oza sollicité bokoma omema vi bozomema vi na mapeka yaya balobi na bino boyeba yango te bino bobanga na bino makambo te mpona obenga pena mobali bwe bobengani na appel video ozobanda olakisaka ye oyo eloko oyo boye oyo bino bobanga makambo te yaya wana famille bozaka na bafamille te yo mutu oza na famille na yo wana baleki na yo wana bandeko na yo bamona bolumbu na yo boye bamona yo bolumbu boye bamona yo olakisi koto bobanga bafamille na bino te yango mibomoni po mobali akoma tina niveau obenga yo oza na douche mobali akomi neti na niveau obenga yo lakisanga boye lakisanga faza mobali mo aza mobali mo bodo mibali ka ya réseaux sociaux po mobali alingi yo autika loloba no te na réseaux sociaux lakisanga boye tombola boye autika losalo yango te ye aza na bilamba ya okumba na ye aza na vola okumba na ye mais yo bandi kolakisa odendisele fwenge odendise misho ya propre wana pe alukuta mabeta ya propre nzoto ne ya soin malgré longika emonani ka atiaka tioko nzoto pe monani ke tioko mais ya propre obando lakisaka ye boye koto oyo nga kuna kasi lokwa abota na tuna na life naziki na misho abota to abota te po façon na mona etolo na kasi lokwa Melissa obando lakisa mobali oyo bele oyo boye est-ce que bomi pesaka kilo botala ba beauté o boza nango omipesi kilo na nzoto no otali pena beauté oyo oza nango omitali pena mbinga o munene oza no kitoko oyo oza nango na mibali ya réseaux sociaux mibali ya pambala ka pona bambongo baoke simbaka bakoma kosombaka bino na bambongo mutacheka mbongo nanje mobala ko tielo ako simbelo pena budget moko boye
mobala ko simbelo budget moko boye asimbelo pena budget moko atielio abi o na opese defo na opese jour aliboso ya na opese 1000 jour ami bala ye na pese 500 jour ami sato ye na pese 1000 yo kasa kwa mobalo akaba kalinga makasi yo bajo sala ba projet or ye ataki déjà limite ya mbongo o peso alubi par exemple na suka na kana 2000 mais na 2000 wana na sala nyonso nga na yelaki mibali baba vrai malin mibali baba vrai mitema mabe abulelo abipetio kana na obimisaka $3000 ba pesa binoka ba $3000 ba $5000 ba $6000 nango abimisa bokelo ba 50000 Jimmy Bela ke bimisa 50000 pona mishu Jimmy Bela yaya bota la vie bo apparaître ba matalana lobi bo simba mitu mibalo bo sangana ka banzoto bele bo esika bo lokotela maladi bo yebate esika pena bo lokotela maladi ko bo yebate na ba mibalo ya basangisa o bo sangana ka na basangisa o bo sangana ka lelo esika bo lokota maladi yango boyeba pete bo banga ba vi na bino avenir ya mulai lobi ozana besoin bana ozana besoin sala foyer moko boye video etikali lelo ba video penye le kota na ba site ba video penye le tikala na ba site lelo etikala likolo kwa apparaître likolo matalana likolo ba mona yo tambola ki na mutuka basombela ki yo mutuka osala ki boye kwa apparaître yaya ba video ezotika na site na félicita leki ya mishu ate ya kawana oyokisi leki no soni leki no prophétesse azote évangile oza comédienne moko bato balinga yo bakuku batalela yo balinga yo mosali soni na place osala fierté osali soni osali mama na soni bino bokasi ti communicateur na bino bazoya koloba wana bazoya kokotela bino bazoya koloba mais ezaka soni nde esala baya kotela bino na soni balinga yo te mpo nayebi ke eza na bato ebele nde bakabi yo kokaba balinga yo te mishu kopa Jimmy Bela o mutu nda yelaki yo Jimmy Bela wa affrontaki yo ye moko te eya pasi mishu bateki ye nga nalobaki yango likambo mishu bateki ye pa Jimmy Bela o batekeli Jimmy Bela o mishu batekela Jimmy Bela o mishu via mona kaka moi so alingi pe ba parents a trop bateki ye pa leki na nzela aleki na nzela aleboya asi aplibie ye asi asali boye asi okeplibie mishu na relation ni asi okeplibie mishu Jimmy Bela watindelaki yango ansi na yebisi bino botika Bela wa vanda bolinga te ya kobimisa ana ba video tale bele bomoni 3 video o abwaki ya mukie ana ba video tale bele soko bandika kotuka yeboye aoyo obimisa eza pasi pe mawa courage na mishu courage na sila bisalu courage kaka po na minute toza o tokoloba te topesa ba conseil ebele bofinga biso so topesi conseil bofingi biso bombo alata boye bombo alati bombo aleki ye bombo aleki okotoyo bombo lokolo kilo bino bozwaka te bino bamuswamba boye bana belvi flou bana belvi na koteli nanga bana belvi te medozoloba bana belvi flou baapparaîtraka te balingaka boye te balataka te babima kitoko te yaya via koapparaître oyebi te moto aza koapparaître alokoteli yango wapi oyebi te moto aza koapparaître azweli yango wapi oyebi te moto aza koapparaître alati boye azwaki wapi na préféré flou bobengaka. Merci beaucoup, partagez partout et zamala mingi courage Naomi Lokwa
Naomi Lokwa. Naomi Lokwa. Nabengi yo 3 fois. Tika hypocrisie au sala. Tika hypocrisie. Ekweli muninga koseka te. Tika hypocrisie. Ba audio na yo ezali. Ezaka pasi. To s'abonner, to partager, to commenter, to liker, ezamala mingi bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.